yebisa biso kasi zemi alongolisa kio na Rwanda yebisa biso na Tanzania alongola ngazem na Tanzania alongola ngazem na Tanzania azaki chauffeur na Tanzania azaki kopera ngai na ipina na zemi awangani apesinga mbongo bilongola zemi yo yebingate oyebingate to yebanit na lobele bona la kele bilase le mabe soki awuta kala makolo oyo ye bilase le mabe awa betia saladi ansaka ve yo mekuma makamwa nkaka yaigen toto ya kukupemba betia nwanina ntoto kukupemba betia saladi ansaka ve kabila fetina ya vutuka na bwana na bo betu betu bikan na bwana na betu Congo vive Congo vive les combattants vive les patriotes okole miso ya kitapo omelise lubana katumbe la sapo Nazana kanda makasi ya kanambe il doit partir tolingi lisusu te Congo eza pona ba congolais eza pona ba rwandais te pona ni ezoka mama na mboka bato tolobi tolingi te enough is enough il doit partir azonga na mboka na ye papa tozana méchant toli komona ete tande ma ligne ezali ba mama ba ekotele betkela ona bwala kimfumu ya Birmingham Betu vukanaka sambu na kusonga sympathy na betu na bampangi nyoso ya kezo dila msangu ya mbote sambu na bwala na betu Congo go back in your country you kill many people in my country why what's the problem with my country go you kill many people they're talking why? Now I'm telling you Kabila you must follow me very well we are tired for you You must quit in my country. That's why I told you. You are tired to you. We are very, very tired. You must go. You must go. You must go. That's why I told you. I said, Papa, Kabila, now I'm addressing Olivia. I'm only Olive. As a mawa, now you're going to be a Congolese. Come here, look at the two, but not a Congolese. Olivia, because you're not on internet. My sister, not you. On ça c'est même communiqué il y a compté. OK. Bon papa, problème gamos. Kabila aka tuku na malemba vutuku na Rwanda. Pesa message na ba. Aka muyibi vraiment. Bampangi nyonso. Be kula mwana bakali na muyibi. Tu finani mwana musenge. Tata na nani mama na nani. Aka tuku. A vutuku na bwana mo. Betu ku vande bawa, minelge bambo betu ku bol betu ya bambo. Muyibi. Kabila vutuku na bwana mo. Ame kada be kupanda pala. Ti sekada ba place nani? Betu vutuku betu yidika bwana na betu. Ki ma betu na yo souci. Ke yo yine ya mi. Congo ezali Rwanda te. Congo za Belgique te. Congo za France te. Congo za Angleterre te. Congo pona ba Congolais ba tika so Congo. On va sentir pétrole à bombe. Pétrole né à bombe. Voilà, va kima, va koufa pena. Va continuer. Kabila, Congo, Ezaya, va congolais. Ezaya, va congolais. Comment il va rwandais? Ezaya, va rwandais. Rwandais, son gars, la Rwanda. Message, y'a un Rwanda. Rwanda, son gars, la Rwanda. Y'a ici, ouais. Y'a ici, tu dis le moi, tu le moi, tu le moi. Oui, ouais, ou bien président.
mujang president mujin ja yesu christ bwalo tujba kenga be tana mujin tungje jine na jaji game malo on su mimba papa wanyi kuteke chi bana bo tutu su tukunyu makwe uji mo fwa papa papa chichi tujikunyu makwe ba tujikunyu makwe Ni papa ngai lo to yeli akandoki wana ya tatawana alongwa fo alongwa parce que l'équipe to etana bana malile za li fo alongwa pe to na besoin na ekutute azandoki abomi biso tamuna na lo bien akende to lini ete pa violer ba mama pa violer bana ba lo biso to ba ti ba komi kolala ba mama to lini ete akende ke mo sika na biso to lini ete na sabu na message a opesa ete Is that time for Kenya deja? Tant on a vendu ton monier le hôtel donc Azak il doesn't supposed to be there. Azak on a droit à la honte. Donc à Kenya tika mboka. Pour ça tika mboka tete aux oignons à ma boue te relia. Kenya yé, à Kenya yo, Kenya yo. Bisa to ningi na biso isute so muta boya boyi. Sote na yo, okay. Kenya na yo. Kende, biso na bamgam to bi. Kende. Ali peuple noir te munde la linga pentere na ye. Kabila koti na mayanzi na nzoto. Aina wa buti do ya mbula e ba nyoka me. En voyou do akmo dirije mboka munene do mboka kutoma ye. Munde la mte mama te munde la sabi. Ok, na makambo tina suwa to rekipere. Kabila must go, Kabila must go. We need democracy in our country. Kabila must go. Congo ba siliki tala na biso batoto tsaka sérieux mais le loto zo lo ba kabila ke bana yo kabila tika mboka ya bana Congo mboka banka tala bana Congo ne ba vandia wa asangana kata mboko yo asana kana yo kabila to lingi mboka na biso le mboka na mboka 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 milliardaire lo kola yo mais peut-être pas pauvre keba to lingio li soufre lo wala pouvoir si kala ya chichi muta lingi aza la pauvre mais peut-être pas aza bon mengo la kombo na yesu wana makangu zonga la mboka no rwande zonga la rwanda to bae yo get for you one way to rwanda don't come back oka o Birmingham wo selima soto ganzeli susu to benga na to yebele bona soutenir mboka na biso to za sala bo pola mboka na biso za la bie bandeko ba za kuna ba za la très bien ba tu wana fo ba ken kweba ta se ki dit